Frida Mamondeli. Zambo ya zamalamu dele. Zambo ya zamalamu mingi. Pemana mukepo uti na lola kitana mukekita. Esa kwazi na okita. Alléluia. Oza mwasi na esengo parce que Jésus-Christ babine la kaye. Mutoko ya yede sika Yesu alokota ye. Akosala ba capacité. Akobine na Yesu. Alléluia. C'est présenté par voisine na yo na moi to s'appelle ba voisin. Olobine mo moninga awa. Na sa femme de distinction. Yem si olobi ata lelo moni na ye na mutuka te. Ata lelo moni na ye na mutuka te. Na ye misio kanganga photo. Na za mwasi ya distinction. Amen. Napesi Nzambe nanga, merci Ebele. Nzambe pe yayo, Nzamba servant de l'Éternel. Nzambe la bisonyo so topesi merci. Parce que pema oyo ngana zanango, oyo zanango to songa ka na mbongo te. Soki lelo to zana pema po bolimonezo manifester kat na bongo la biso. Yango na pesi merci. Na pesi merci na mosali na Nzambe. Ngana lobaka lipamboli kati na corps du Christ. Soko zana mutu ta so yeba valeur neti. Mais mutu aza musika azomona valeur ya mutu bino kosana ye. Bona ngaza modèle. Balwani coach. Ibe ya kosa. Oya ngani be hero. Basali nyonso ya communauté ya Midérin, ma pasteur, ma évangéliste. Merci. Merci, na maman modératrice. Maman Jeanne. Amen. Merci na bayebi na biso. Merci Benayo. Oyo bengami Midérin. Moi si ya Mbuya. Akamisi pe ba servant de l'Éternel ba uti bipai na bipai basali minene ya Nzambe basala biso lelo kati sika oyo tozo pesa ba respect belé na remercier pe ba servante ya Nkolo to uti na bango na communauté évangélique Silo. Amen. Na bosani pete ba papa Kobo tes amis, hein? Ceux qui église vont dire que malamu za na kimia. Ba papa na ngana otina ba musika. Partout place na za bazaka. Mais oui. Za ba papa la bango. Atingi misala na bango. Ba yeka kesiko. Kozo kota na mama dikambo na biso. Dans la 7e édition na biso, il y a ma femme avec distinction. Oh, c'est la 7e édition. Tant que nous sommes dans la édition, nous avons des pamboli. Nous avons des témoignages. Nous avons dit que nous avons cette édition encore. Depuis la première édition, 2e, 7e, nous avons pas pamboli. Nous avons depuis la 7e. Pambola, nous avons continué dans l'édition. Et quand il y a 7e édition, Nathalie lancé. Molimo na Nzambe kati ya mama ayebisie mbala oyo teme na biso ezali les 7 clés d'une femme de valeur. Maman na yebite soko mona ki na biso molimo lokolanga. Ba chiffre 7. Et la dame combien de fois? Pardon? 7e édition. 7 clés de femmes de valeur. Bandani 7 combien de fois? 2 fois. Na Bible, il y a 7 et Nicolas Sani. Chiffre 7. Na Bible, il y
Pardon? Perfection. Et ça fait chiffre et un repos. Ça va salaki 6 jours. 7e jour, salaki nini. Tikana ebiso. Chiffre 7 et l'andanda. Ça va quand il sort dans un repos. Oh, le nion sont au Luca, la première édition. La deuxième. La troisième. La quatrième. Si le lot, la 7e. Ça va baisser. Oh, yo, y'a bien voté dans la yambi. Seigneur, merci pour Fungo Lingamaye. Chiffre 7, on a vu la position en Katanda Kunanga. Tamba Bunda Bunde Boeleki. Na komi na tango siko na kota na repos. Na forcé te. Yango moko ya na bopete. Alléluia. Eko ya na bopete. Visa wano lukambula na mbula. Kogota wano lukambula na mbula. Na émission nege tozobima awa. Eza na ba témoignage ko pesama. Maman dit yoka sako. Na keleki l'échographie. Balobi nazana bana mibale. Nazana obeti koto, nazana buku na koto. Tino ya malipambo liwana. Na kombo na Yesu. Chiffre 7. Eza chiffre repos. Poni yokope mate. Poni ngana kope mate. Nzambo tozo kumisa sansambe ya solo toza balukuta. Menga na yebike nzambe odeti mukuna. Asansambe ya solo. Azanza ya nini ya solo tozo kota na repos wana ozobima lobi lobi tango ke ba démarche na yo owe ba bebio mama na saika ko zero poto sala cop moko oh onyoko mingi na zela kadola onyoko mingi na zela sivila onyoko mingi na zela zamba munene na victoire mais cette fois-ci les a repos oko forcer milité. Nzamba tata na biso mungu na kabemba. Nzamba mama Odette azo kita. Ako kita na ndaku na yo. Ako kita na musala na yo. Ako kita na betini na yo. Ako kita na santé na yo. Loba na yambi. Alléluia. Ako kita. Nzambe wana ko kita. Chiffre 7. Et quelqu'un a fait pour la déclaration. Chiffre 7, na tombo na poko na lelo zwa mapa boli 7. Kaka l'édition zwa mapa boli 7. Zwa yango. Oh lipa boli voyage. Oh lipa boli santé. Oh lipa boli libala. Oh lipa boli voyage. Oh lipa boli bana. Lipa boli élévation. Na ngito sa lelo komoko. Molimo na Nzambe bakangaka ete ozo simba motema na yo ozo ebisa Nzambe olobi na kopima nde na kota kite Nzambe apesaka repos Seigneur na kota na repos pesanga mapamboli tanga mapamboli 7 bonde de chikozali Jésus naza na posa na yo Nzambe Nzambe alola Nzambe amidere yo nde tozoluka otikala na nkunda te Jésus Nzambe otikala na nkunda te oza na bomoi bana no bamati ba moto bakoti poto toye koluka yo Seigneur yo tikala kala nyomba motu te Nzambe ya midere Nzambe ya ebende Nzambe ya mama Odette otikala kala nyomba motu te Seigneur kotikala na nyombo nanga te kotikala na nyombo nanga te nakota ka mbula pona yo nakota ka moi pona yo Nzambe chiffre 7 ekokisama la vie nanga ekokisama na beleli yo Nzamba miracle Seigneur naseka go naseka tika l'édition oyo nga naseka natatola na témoigner fidélité na yo parce que oza Nzambe fidèle. Merci Jésus. Tolobi amen. Nana yambi yango nayebi ke lelo nazobima mapamboli endenge bapesaki biso terme na biso na nzela molimo mosantu konandisama na mosali na ye alobi 7 clés d'une femme de valeur. Femme azana femme azali oyo nyonso azana sexe ya mwasi aza femme Nzambe ta patia biso bozoto ya bomwasi pour différencier biso na mibali et valeur wana elakisi nini elakisi oyo ya motu
motuya. Eloko ya pamba pamba te. Eloko eza na prix. Nde bazo benga ngo eloko ya valeur. Donc ceux qui tombent mélange ngo na lingala bazo loba mwasi ya motuya. Mwasi ya valeur. Asa mwasi ya motuya. Totangi la proverbe. Proverbe chapitre 31. Proverbe chapitre 31. Proverbe chapitre 31, verset 10 jusqu'à 11. Nous lisons la parole de Dieu dans les livres de Proverbe 31, chapitre 10, au nom de Jésus. Amen. Qui peut trouver une femme vertueuse? Elle a bien plus de valeur que des perles. Le cœur de son mari a confiance en elle et le produit ne lui feront pas défaut. 12. Elle lui fait du bien et non du mal. Tous ceux qui ont Alléluia. Dans 11 places de quoi tu côté de la biso. Bible dit qui peut trouver une femme vertueuse? Elle a bien plus de valeur que les perles. Balobi nani akoki kokutana na mwasi oyo ya valeur, mwasi ya motuya, mwasi ya talo. Femme valeur, femme vertueuse, femme d'honneur, nyonso kombo nango eza mwasi ya lokumu. Mais Bible tout ni biso lobi nani akokutana na mwasi wana. Comment est-ce que ça? Biso nyonso tout toza basi. Mais il y a des bassi et des bassi. Alléluia. Nani akoki kokutana na mwasi wana ya valeur, mwasi ya motuya, mokili ezoluka nani akokutana na ye. Soki totangi lisusu na Proverbe chapitre 20 verset 6. Atangi biso na lombangu Bible ezoloba nini? Proverbe chapitre 20 verset 6. Proverbe 20 verset 6, nous lisons au nom de Jésus. Amen. Beaucoup de gens proclament leur bonté, mais un homme fidèle, qui le trouvera? Na minito soki maman de talobi banani baza basi ya valeur biso nyonso totokola maboko. Mutu nyonso atatolaka yenga na danger. Nga blague te. Nga naza spécial. Nga na mwasi parmi basi. Mais Bible ezoloba mutu nyonso atatolaka nga. Mais mwasi wana ya valeur nani akokutana na ye. Otune tunami lelo. Nani akokutana na mwasi ya valeur kati ya midera? Est-ce que na limote sika yo zali bakoki kokutana na mwasi ya valeur na foyer na yo? Est-ce que mobali wana ya solo akutana na mwasi ya valeur? Kati ya mboka Congo mokili elukaka toujours oyo eza ya motuya. Tika na yebiso eloko moko oyo eza ya motuya babatelaka ngo, oyo eza ya motuya babombaka ngo, oyo eza ya motuya bayebaka na koba. Donc bapesaka ngo esika ya likolo. Tango nazoloba awa mosusu atali oui naza femme de valeur. Soki natali kaka lipapa na lati, natali elamba na lati, natali mutuka na ye nango, natali ndako na tonga, naza mwasi ya valeur. Mais domaine otoza nango eza domaine ya molimo. Valeur ya mutu ya solo ebandaka na kati nde bibi libanda. Mais Bible bomeli biso te eyebi biso mwasi ya valeur aza mwasi nani. Proverbe chapitre 31 verset 30. Proverbe 31 verset 30, je lis au nom de Jésus. Amen. La grâce est trompeuse et la beauté est vaine. La femme qui craint l'Éternel est celle qui sera louée. Alléluia. La beauté est vaine. La grâce est trompeuse.
bandeko totulongo toloba sikoyo na tanga bonzambe ya baparence tokomi na ngonga oyo Yesu aza na porte alingi aya il faut kozala na bonzambe ya solo. La beauté est vaine, la grâce est trompeuse. Femme à valeur, c'est la femme qui craint l'Éternel. Alléluia. Moi si à valeur à Zanan, quand vous êtes dans le quartier, vous êtes dans oui, c'est maman. Soit Proverbe chapitre 31. Verset combien? Ainsi dit l'Éternel. Il est écrit, la femme de valeur, c'est la femme qui craint l'Éternel. Moi, je suis ensemble. Moi, si à valeur. Moi, si à l'okum. Moi, si à Moutouya. Totani Narit, chapitre 2. Rite, chapitre 2. Verset 15 jusqu'à 18. Lisons la parole de Dieu dans le livre de Ruth, chapitre 2. Pardon, chapitre 1. Totani, la verset 15 pour qui dans la 18. Lisons la parole de Dieu dans le livre de Ruth, chapitre 1, verset 15, au nom de Jésus. Amen. Naomi dit à Ruth, voici ta belle-sœur est retournée vers son peuple et vers ses dieux. Retourne comme ta belle-sœur. Ruth répondit, ne me presse pas de te laisser, de retourner loin de toi. Où tu iras, j'irai. Où tu demeureras, je demeurerai. Ton peuple sera mon peuple et ton Dieu sera mon Dieu. Alléluia. Awa toyoki hérite na Naomi. Naomi akomaki na moment moko ezalaki période ya vie na ye ezalaki bololo. Mais ezalaki accompagné na ba belle fille na ye mibale. Atali alobi te nalingaki nakende na bango na Bethléem, mais il faut bazonga. Ayebisi bango mibale or panarite alobi bokozonga epa banzambe na bino. Bokokende epa na bafamille na bino, bozongela baparent na bino. Bozonga Moab, ngana continuer nzela. Mais Rite ayebisaki Naomi alobi kotindi kanga te, ne me presse pas de te laisser. Bisika oyo kokende ngape na kosala nini na kokende. Nzambe na yo bakozala nzambe na nga. Maman, même sur ce 7 clés, il y a moi si à mon touya. Clé ya liboso ezali kondimela Yesu. Kondimela Jésus-Christ comme Seigneur et Sauveur. Na ba église lelo. Oui, tozobi na tozobeti la nzambe maboko. Tondimeli mingi ba pasteur ke nzambe. Moto atanga komba pasteur na ye mingi koleka Jésus-Christ. Et il t'a lobi nzambe na yo Naomi akoma pe nzambe na nga. Nzambe ya mama Odette Mukuna akoma nzambe na yo. Ebanda kawana kondimela Yesu. Ndekataka sur la 17 et 18. Verset 17, j'ai le nom de Jésus. Où tu mourras, je mourrai et j'y serai enterré. Que l'Éternel me traite dans toute sa rigueur, si autre chose que la mort vient à me séparer de toi. 18. Naomi, la voyant, décidée à aller avec elle, cessa d'insister auprès d'elle. Alléluia. Naomi, la voyant, décidée à aller avec elle, cessa ses intenses. Naomi a une décision au rite à Zalaki na yango. Alami na kotika yote bisiko yozokende ngape na kokende. Tango rite azoloba na kolanda Naomi, autai kokufela mobali. Basala 10 ans, babota te. Et maman Mokilo, toko yaza koti na ye, na maboko aza lisusu na eloko te. Oyo ezolakisaki avenir eza. Mais Rite la Moabite,
alobinga na oke na Bethléem na ozonga Moabi te. Moabi la kisini eza image ya bapagane. Na Bible bazo na dictionnaire balobi sémence du père bana ya Lot baeba ko violer papa na bango nde babimisa barasa ba Moabite. Donc moi na moi c'est accoucher papa tala côté Rita uti mais tango akutani na nzamba Naomi alobi soka bina ozonga wapi kuna bomo ezate bomo ezesika yoza. Alléluia. Tika na ebisa yo bomo ezepa Yesu. Yesu aza malamu. Rita alobi na kozonga Moabi te. A persévérer. Deuxième clé, il faut persévérer. En église, mikolo banaminga sango, mikolo balobi nanga boye mais mana yo ngasa. Mana yo luka yo. Na yo luka l'homme de Galilée. Azokona na te pona ni, o mikolo ba beti singa mabaku. Soko moni mutatanga ngoma mabaku bébé spirituel. Rita espèce moko na ba ana basa pasio ya etingi ya persévérante na kotika Yesu de seka na yonga tonga na yonga chela na bakal critiquer nga oyo kana zo la meza yote na na nzambe. Alléluia. Aboya ni kozonga Moabi ndeko solution za mokilite entre biso basi tu vas nous voir combien ta va nous sakana biso tu vas nous voir combien entre biso tu vas nous ya sol $50 yo bozo côté pour mutu moko ba sakana no pour $50. Rita lobi jamais nzoto ekene sokusa mwana $50 te nazozela mbonga ya Nzambe. La femme de valeur aza mwasi oyo azoka ba décision ya malamu. Aza mwasi oyo asala choix ya koyamba Yesu na bomoi na ye lokola mokonzi pe mopikisi. Choix oyo osali wana kozonga sima te. Nalobaki awa Rita azali kolekisa ba moment difficile. Mobali akufi oyo ozaki elenge outi kobala bovandi 10 ans ifala tiko ata na mwana otala kata mwana wana akufi mwana pazate 10 ans ke ofele na maboko pe loko te mais Rite la Moabite alobina nazonga je suis la servante de l'Éternel qui me soit fait selon sa volonté. Soki aligina lela naza mwana na ye soki aligina seka naza mwana na ye nyonso ekokombela na ekokuta na kati ya Jésus. Alléluia. Yoyo nani kolemba zo makasi esa na bande ko ebele omoninga nde nazawa mukoloka na kobala nde makolo nyonso mibale ye oui et pas Yesu masi na osali sukozo bate Yesu bapesa ke ba condition te bapesa ke ba condition te balinga kaye ndenge ya zaleli na situation ya permettre okutana na ngo. Rita na baki na ozonga te na Jean chapitre 12 verset Jean chapitre 1 verset 12 Bible dit à tous ceux qui l'ont reçu, à tous ceux qui croient à son nom, il les a donné le pouvoir de devenir les enfants de qui? De Dieu. Tant que nous sommes venus Yesu Masia, peut-être que nous avons ok, dans nos conventions, nos séminaires, nos campagnes, on a la main de l'Éternel, ok, dans la main des victoires, dans la main des reins, partout, et ça m'a mais soit décision de l'eau. Bible dit à tous ceux qui l'ont reçu, soko ya Yesu Masi, na bomo ina yo, lelo, lokola mokonzi pe mobikisi, okoti na ngambo ya bana na ye. Alléluia. Okoti na ngambo ya bana na ye. Moboti nyonso, ayeba kavoya mwana na ye. Et là, on a une mutuya. Debois, lève-toi. Les gens qui ont maman mobiba, ceux qui ont une chambre dans la lali, dans le loki. Mais il y a eu un film, mais ça fait moi dans l'église. Je suis dans la chambre dans la lali. L'omba l'étape, il y a Kozala et Kélam. Comment l'étape à Kozala moana? Kozala va priver.
Alléluia. Rita akomaki na étape ya mwana ayambeli nzambe ya Naomi akomisi ye ya ye e akomi kotambola na ye alongoli bolembu atie persévérance alobi mama Naomi tokende bakomi kokende ti bakomaki na Bethléem tika na yebisa oza iso place obandaki te oza na nzela vers quelque part oza lisusu place obandaki te bazalaki kotambola Rita azotambola ayebi te azokende oyo azomema yo osi olongwe na étape de zéro osi okomi quelque part kala mingi te okotatola bolamu na nzambe kolemba te zwa makasi Rita abandaki te abandi kolela ngai veve ngamawa abota te azalaki mwasi ya kondima nzambe moko bayembaka lokola Natale yawe nzambe akoyokisanga soni bayembi bakoyemba nzembo wana lokola Natale yawe nzambe ya mideren akoyokisanga soni te lokola nalandi nzambe ya mama mukuna lokola nalandi nzambe ya papa na biso ebende nakoyoka soni te naomi na misu boye azalaki na eloko te mais Rita azalaki komona koleka misu ya bomoto tika nzambe afungolo misu omona esika oyo ozali okobana kokumisa nzambe sa miziki Rita azalaki na misu ya molimo. Alléluia. Tika awa bakende les salaires individuels. Ndenge toyaka kokoma ba copine na kati église deni. Oh, yo yana ndenge na yo. Oyo zomona mabenga na omona ko malamu. Ala soki okende kende. Tika na awa. Na kobonga awa. Na kobonga liboso awa. Na kobonga mapasa awa. Na kovoyager awa. L'église bazalaka ba copine te. L'église mutu na mutu oluka nzambe na ndenge na ye. Ya mona kanyoso ka mabe. Po ani mama alobaki boye. Bongo pasteur général alobi boye. Évangéliste tel alobi boye. Ya mona ka ya malamu te. Ya mona ka ya mabe. Yebisa o pastor oza pembe na longwa. Na Nazarite. Nyonso na onya ozosala na omona bien. Eza pona bolamu na nga. Ona onya ozosala eza pona bolamu na nani. Ya ngai. Longwa na biloko balobaki. Longwa na biloko ya basalaki. Yo mona Yesu. Alléluia. A persévéraki malgré souffrance. Et nous sommes quoi? Pour foutre un dako eza passe. Eza monga mokie. Tika nzamba sa témoignage ya bino eza mobimba. Nzamba comme un livre na yo eza la page ebele. Livre eza ya page ebele basomba kango talo. Livre eza ya page moke basomba kango mokie. Nzambe sala oyo lingi. Soko ozokoma continuer kokoma. Alléluia. Jésus. Akoma qui na Bethléem. Un jour au coma. Situation est gommée la bonne et pour changer. Namona mama oyo. Ha na maringa. Bazo kwa basaki ya fufuku tute basaki ya makala. Ezokote la biso na salon toyebo ya kotala bango na ndako. Et repas moko azalaki nango spécial ezalaki bilolo. Mikolo elekai kutooti kolepa na ngai obosana bilolo. Nanga ngai. Bilolo. Wana tofandi na mibali na biso bango bafandi biso tofandi tozokango bien. Tozobeta masolo ya Nzambe. Muntu aza na révélation. Ata na wali ya bilolo. Mais ça elongo na Yesu. Lelo na ye bilolo na limite que maman. Tant que tu t'ambola na maman abole, maman je mange pas. Nasoka nzala te. O boneka ka fimbi, nzamba zokisi ba ne. O ba soterre. Ba ko dévorer. Alléluia.
ça les a suscités. Bah il y a minene mais vous faire la mibale les amba zozo bisa. Alléluia. Alléluia. Zambe zozo tingali fidèle. Pour naïe, zambe wana ko récompenser. Toyeba kotambola makolo mibali bana bituka te. Yango na baki likambo ya choix ne bandeli. Yeba ko pona malamu ko. Ça va choix ya bien. Yo bona ka bato bana jibu. Jibu kufakati. Jibu sara me. Oya biso to lingaka na motala njoto mike. Makolo. Mais to mona ka banzambe na bango. E ko kwa maka biso kati na bango za yaki nzambe. Alléluia. Ça va choix ya bien pour le bien regretter. N'intimité que maman dit que na ko regretter ta mukolo mo. Akoki jamais. Soko sali choix ya bien. Kati na Yesu Masia, ata lelo zota kwa makolo. Ata lelo zani ngwango ya salon. Ezaka kangonga. Ezaka kalinye. Nana eto zaobe kaka chignon. Basi apembe kitoko. Mais quand ba chignon, je vous montre ça à l'église à Tonganga. Abi maman absolument ba ola tate. Bino ba dimwa mabe. Nani ko la ta meizante. Comment de Tonga e wana asa posa konga lokola yo. Mais zandete. Pour le moment ils endettés. Alors tant que yo zo ba ko nzambe na ya zo yo. Alléluia. Persévérer qui ceux qui m'ont parlé wana nzambe nda la kisayo kazaya yo kanga mutema oya zola ta super lelo akena ba mai nyoso asikate ya lati mai affaire tango imobali no zo mboka za mai ya jaune na ba mama ba lati jaune. Alléluia. Oya lati mai affaire ngonga na yebelo menga na yebi akoyo kisanga so. Akoyo kisanga solité, akoyo kisanga solité. Akofuta mercredi na yo, akofuta vendredi na yo, akofuta dimanche na yo, akofuta bénédiction nyonso zoya. Akofuta. Alléluia. Tant que bakomi na Moab totangi, na Rite chapitre 2 poto que nous silisa. Rite chapitre 2 verset 17 à 18. Tolobi clé ya liboso eza choix ya kobona Yesu na kwa ina lokola mokosipe mobikisi. Deuxième clé tolobaki la persévérance. Mwana na Nzambe ya soli face à la persévérance. Et totali na Rite chapitre 2 verset 17 à 18. Je lis au nom de Jésus. Amen. Elle glana dans le champ jusqu'au soir et elle bâtit ce qu'elle avait glané. Il lui environ un éphail d'orge. Elle emporta et rentra dans la ville et sa belle-mère vit ce qu'elle avait glané. Elle sortit aussi le reste de son repas et les lui donna. Sa belle-mère lui dit: où as-tu glané aujourd'hui et où as-tu travaillé? Béni soit celui qui s'est intéressé à toi. Merci. Et Ruth. Totali awa tozobela ngonga Rite nzambe koma zalaka nzamba malamu. Rite motema na ye malamu kobatela Naomi kotosa Naomi nzambe atambwisaki makolo na ye amemaki ye na elanga ya Boaz. Omoni soko korespecte nzambe amidele kaka na kambela wana yo osomba bandako kaka na kambela sekre ezalaka koyoka. Kende koluka permettre ngana kende koluka aibisa abi allez-y ma fille maloba nyonso mosai na Nzambe azobimisa na monoko na ye ezali pamboli na yeso secret soko lingo pambola makozo kisaka basali ya Nzambe te na yebiso ya solo bayebisika te ke mama aboti Rite nda alobaki ma fille allez-y mais mama na ye molimo keba na komba basali na Nzambe na ndako na yo et au numéro sécheresse. Même sur solo, batebele bakauka,
ovani na otonga te mais ndako na yo place osute la ba koka pour ba critiquer mes derrière okoka oka Rite atosaki Naomi abi allez-y ma fille liloba wana kaka nzamba a continuer na Rite atambwisi Rite alikate manelanga oyo nzamba abi awate tokeli le vouloir et le faire nzambe na chaka kobonga ezaka na maboko ya Jésus Rite ayoki na motema na ekota nelanga oyo akota kwezoka akotaki nelanga ya grand prêtre elanga ya mutu ya mbongo nzambe so alinga beniwe ezeloko 50 Rite akoti nelanga wana abandi kograne kolokota kosala mosala abandi kosala etango asali mosala bapesi ye biloko asimizela azozonga ntango azongi abombi te ayebisi Naomi abi mama bonga nabombaki mpo na yo mpe kana okama mutu na kati na eglise ayekosenga mama paster pesanga mbongo mbongo mama paster epano ezwa malédiction te mbongo na yo nde pa mama paster ezali pamboli fo kosaka makambo le contraire te Rite akendeke pa mama oyo nazwaki yango oyo eske opesa adimi napesa adimi ndeni nazwi kaka bénéfice ya $100 boko $100 boko babenga na bana na classe nzambe ntango alobaki dima ayebaki ke bana no baotanga classe avant nanokanisa bana classe longola mpa anzambe longola ofranda nzambe Rite azongi na maboko ya Naomi amemi le reste aye na mboka onga na ya l'église okala na opambola mate bato kutu baoya sika po bato baoya sika baza na mayele koleka yo mutu akala makambo nzambe ezalaka magi te makambo nzambe ezalaka osalela yango tia yango na misala ozalaki mutu deja ifosoa mituka kala ozalaki deja mutu ifo voyage kala mais calcul eleki mais Rite azalaki na calcul te alobaki te ndenge nazwi boye bamama biso na mowa pe nalukuna na chance moko laki otinda na mowapi alobi soki nakomi na point oyo eza nzamba mama oyo Alléluia. Rite azongaki na makolo ya Naomi la reconnaissance bibisaka napesa témoignage oyo tomata ndeko moko na avion tovandi chaise à 3 personnes nga nafandi na suka bango mbaye bafandi pembeni boye tozoya ti tokomi na Congo Brazzaville mpo tokoma Kinshasa babandi moko atemi na nsima wana boye bokende kofwamisa bapaster yoka yo kuna le ayambi oyo anga kutu natike na zembi asengaki nasombele biloko ya mwana mobali bandepisi mpe bato akandela makasi ava yoya yabikaka ndeni omwalibe ya moko sili bomeli yeya yo moko miteya nano obi ava mama wana nga na yanga na melerete baza kovivre ndeni nayebisi mama azalaki pembeni ngabi mekopesa te napesa te ngabi kopesa ye te omoni soki opesa valise wana okozwa no lipamboli te lipamboli eyaka na moto asali na motema ya malamu oyo ya koyimayima boye okozwa eloko te mais oyo azoreconnaitre ntina komomema bapepo eza mate ya tata na nga te yanga eza mate ya mama na nga te yanga eza bagelu ya mama na nga ntango nga nalali pongi ye akati pongi azosambela ya defoye olali mwasi oyo yakoyi kolala chaque fois tobimaka naye azalaka na gene ngabi eza nini ezalaka na gene mama kosi fardeau ya mosala boko moto aboyi Alléluia. Mais Rite azwaki alobi nakomi awa mpona mama oyo la reconnaissance tokomi na troisième point troisième et wana tozotala mpe mwasi kati ya ndako fo kozala reconnaissant na mobali na yo basi ya kitoko batondi boulevard babali bango te tata bato wana zwi yo mamokomonyokola ye oza reconnaissance te meme nzambe opambola yo te nini ye azeki ye aleki ye na mbeto apemaka te boko bayebiso na mbeto bapemaka eza mayangani ya banani ye mama de
na mbeto bakenda kosala mosala soko olingaki kopema efale ovanda epa na bino okoya kobala me ntango ndima kobala elakisi ke na mbeto naki osala nini Alléluia. La reconnaissance. Moi, mon mari a souffrir. Papa, il a souffrir. Papa, il a mis banquier pour avoir une masturbation, mais marié. Papa, j'ai mis la masturbation. Nous avons opinion. Ça la reconnaissance. Azwa wachona ndako kosa lelengi na ye, kosa la bonheur na ye. Lelo bana nde bako servir ba papa. Encore pe ba bota. Nana bota Boko bota ka ba monde popesa ba basi ya papa. Alléluia. Suzanne papa était Dieu Suzanne a zoya pas pour dire OK pe ko so papa. Moi je suis fatigué, c'est pas moi. Voilà papa talia nga mawae. Naba mama ben poli. Amen. Mutu apesa kaka boya sana ngo. Soki yo mama c'est poli mwana na oka osani. Poli. Au binde papa vandi na salon. Siko ba tiende bilo papa azoli na merci. Ndako ane pa la matin. Nzamba asala esika kimisa esika ambiance ya molimo mosantu au foyer na biso depuis to balana promotion ya mobali ezate mais mobali alela kati azo promotion de Rita azalaki reconnaissante asalaki nyonso asepelisa sala nyonso asepelisa mobali na yo ozongala mobali chemise eza salite. Amen. Na fiançailles wala opese ba cadeau okoti kata nyanda kwa libalo zwi trophée okandi maboko mais libanda bazozela eti. Alléluia. Nzabaza zambe yango bamoni soko zo sala bongo c'est tout biso to sala to bali bato ayebi nzambe tomoni yango laisser passer. Est-ce que vous avez mwasi musu et grâce à nini les lotés. Les lots, on va dire que ça chaîne de prière. Bible, il faut que Alléluia. Et maman, comment on a un ko pour aller que ceux qui a méki, n'a pas maman tête. Ok, personne n'est pas dans l'ensemble. Il faut ma barre de choses à la kitoko. Alléluia. Et il y a ça qui n'y a soit bien 16 à la katanda wana. Femme de valeur, asala nyonso, ambiance ezala. Asala qui est reconnaissant na Naomi. Alors badite, ngana bimaga, yo posana na makasi, yo be bimama loto ke biso so toto ke de goluka. Bas mi ba samba longo. So oye oduni, mama kitino kitoko, mama na somba ki ngona Dubai ete. Télévision no kitoko yo, na somba ki ngona commerce, moi je suis na kebo, yaza ka na somba ki. Na sombaki ozo diminuer valeur à mobile. Moi c'est après ça à mobile il m'aime bien. C'est mon moment quoi il parle. C'est mon moment quoi il parle baemba. Maman Suzanne eyoka. Pesa mobile na yo limemi atata ngozoloba. Eloko yo to sombango. To somba quand on a commerce maintenant si ko yebuna ça de l'autre côté donc nous faisons tout ça la reconnaissance il faut vous la reconnaissance pour valeur na ya moi si et mon nana dans quelque chose à Rite chapitre 2 verset 11 dans ce soir dans les mito sokisa pour la moni go la monsieur pousanito sambela. Ruth 2:11, nous lisons au nom de Jésus. Amen. Boaz lui répondit, on m'a rapporté tout ce que tu as fait pour ta belle-mère depuis la mort de ton mari et comment tu as quitté ton père et ta mère et les pays de ta naissance pour aller vers un peuple que tu ne connaissais point auparavant. 12. Que l'Éternel te rende ce que tu as fait
et que ta récompense soit entière de la part de l'Éternel, le Dieu d'Israël, sous les ailes duquel tu es venu te réfugier. Et elle dit, oh, que je trouve grâce à tes yeux, mon Seigneur, car tu m'as consolé et tu as parlé au cœur de ta servante. Et pourtant, je ne suis pas, moi, comme l'une de tes servantes. Au moment du repas, Boaz dit à Ruth, approche, mange du pain et trempe ton morceau dans les vinaigres. Elle s'assit à côté de moissonneur. On lui donna du grain rôti, elle mangea et se rassasia. Merci. Alléluia. Na 11 place maman où tu côté la biso, Boaz lui répondit, on m'a rapporté tout ce que tu as fait pour ta belle-mère depuis la mort de ton mari. Quatrième clé na biso et ça c'est le témoignage, l'état toli. Témoignage ni nous anambo. Boaz na rite ba mona na kana noté, mais ça moya rite c'est que na kala. Boaz a rite alobi ba yebi sabiso, ba yebi singa, makambo nyoso ya malamu, oyo salaki pona belle-mère na yo. Soki lelo maman de talobi, biso so toto tika, aki na banda ko na biso, aki de kotuna. Papa ba, boni ne mwana na ngai André, boni mwana na nga Philo, boni mwana, est-ce que vous avez témoigné à madame? L'état toli. Moi si à valeur, azaka na témoignage ya malamu. Bible lobi ba kanisela bino mabe, mais ba kuta bino na kati te. Rita azaki na témoignage ya bien. Témoignage ni nous en avons dans l'église. Ils ont un témoignage ni. Oyo comme mayo comme moi si à valeur. Témoignage ni nous en avons la famille. Comment il va tomber le ballon na kate wana, eza maman la biso wana, mutu achaki songi songi. Comment il va tomber na ba swana, de ba babunda, eza maman tel, mutu akende ko ebisa boy. Et Rita azalaki na témoignage ya malamu. Moi si à valeur, azalaka moi si oyo, ayebi komi batela. Azoluka bonheur ya mutu nyonso, azoluka kimia esika ya zali. La femme de valeur, témoignage ya malamu. Et ça témoigne boni. Ah tu vois sur mobile ya frère ya sœur tel. Ah tu sur mobile ya té maman. Tout ça c'est évangile. Témoignage fait ça la malamu. Témoignage ni nous en pas na mobile na yo. Moi je suis na lobisa ngati, na tomba pesa papa bonjour. Ngana lo baka mobile ya za mwana liboso za papesi yo. L'homme de 32 ans. Mais nous avons combien? 32 ne moment on a 32 c'est qu'on a 2 mois de poso yo. Faut un témoignage à malamu. Papa na usukulité. Papa le lolia qui m'a désolé on a essayé à dongo. Papa na moni suki combien belé? Soit à moi $5 au kedo kata suki. Autant papa soit sandal oyo. Témoignage ni nos anango. Tala maman qui toko bana baza salité. Bilamba mosusu eza na kati ya kantine na mai, bilamba mosusu eza na kati ya bassin, bilamba mosusu eza na kati ya meto. Mobali ya ye moi sala ta sieste. Ezate. Témoignage nini? Nzamba ko pambola yo ndenge nini? Faut témoignage eza la malamu. Nazaka na bilamba mibale, na sokoli yango bien, na repasser. Nazu ya bano ya mibali na tche aw, nazu ya bano ya basi na tche aw, na tali chambre bana nanga na tche loko de loko na place nango. Témoignage nino sanango. Et comment naka Naomi amoni bolamu ya rit alobi siko nazo assurer repos na yo. Tolobaki 7e édition eza nini? Repos. Naomi alobi nazo assurer repos na yo, abi mwana nga mwasi. Yambala oyo okoglaner à l'heure suko la malamu cha parfait embala oyo ngana lingi na sire repos na yo soko sepesi motema nzamba ko asire repos na yo nzamba otala age na yo te. Alléluia. Nzamba na likamba matrice te ata matrice ngo elemba et pas nzamba na biso asa capable okota bana. Soko se pensa motema ya Nzambe akoselo makambo esala makate.
Rita tosaki. Est-ce que tosaka malobani so maraka n'église so? Aïbisa bitango so qui n'est pas boaze mi bomba. Kolobana miloko te. Tika ya lia. Tika ya mela. Tango asi atondi. Tango ake kolala yo observer kaka malamu. Tango akoti yo pe kota. Kolala la ina tolo te. Vanda kana makolo na ye ayoka mwa chaleur. Rita lobindi yo mama. Na kosala nyonso websanga. Et atosaki ake ami bombi boni batebele ba ami bomba te amona ne groupe bana mibali yo wana kimba mama mokolo tala basala kinduma na 38 ans te alléluia kinduma ese raté na âge eza na âge moko ezo simba mais na ba âge mususu zela kala ngonga nzambe bazwa yo alléluia. Oh mon maman moko azoya. Maman va sentenga ana âge ni 42 ans. Ba sentenga moto 42 ans. Ba sentenga bana ba 18 ans. Bana ba 20 ans. Mais 42 maman te comprendre pour tout est. Maman makambonga mo ana zala na mote mais na comprendre te mobali o ba sentenga. Maman bete fi moko. Ya molimo. Alléluia. Bombi. Comment une façon madame à cause de la dépense les a commis bomba. Et là on va bomba attends va bibi ça moi ça kitoko les autres temps va bibi sur va tomber la chose sur tongo la boy. Baka boy. Boy mais ça moi bien. Bo baka. Mi bomba. Pourtant ko pima oza la bien. Alléluia. Rita aussi ami bombi. Boazi akolala te ayekolala. Boazi elengi atondi ameli azopema moto mbongo. Rita na makolo na ye. Fiança eza na ntango makolo. Aba te yeke teke dola ile na tolo. Oh na fiança yo mati déjà na tolo. Oyebi na tolo eza makambo ebele combien na kati. Fiança ba subaka wapi? Est-ce que na fiança ba defisa na mbongo? Quoi évangile n'est pas Kinshasa. Fiança kutu kutu ba yebi ate pa na bilote na zwa kimbongo nanga na television. Ba ndia yo. Alléluia. Tala na vie faut la kasir ayo moko. Mutu akoko linga yo kolinga yo moko. Alors, quand les ambassades à l'Inga aux Alachir, n'a colata le pété, n'a cocota, n'a voyagé, pour picoler, mais taputé, bah, n'a pas si basa. Yaya, il pas moi, je sais, yaya, yo. Et puis, je retourne, mais quand on mécanique, yo s'en fout pas. Moutou, yo soit mécanique, n'a changé comme une gouba. Bah, mécanique, gouba. Moi, dans l'ensemble de solo, ma femme de valeur, au Mekanga, tant que je suis bon, papa na biso, tant que je suis maman, je suis puta, tant que l'église n'est pas molinga, Zwangae. Ya ofele yo za mwasi afale ko banaliza kano ya mokolo tisu kino mutu ngaza eto na okola sino otambola na otamba na odena parce que na miyebi na kito soki natali mobali alilinga natali ona banda likolo ti mutu bonga za ko lukaka mutu aza na bible ya solo pona ebi mutu aza na bible atale lote lobi nzambe na okanisa biso. Mais yo mutu so tuka c'est nga obinino très sérieux te tabonchi obenga ingati ba pipe ko pipe moi ça valait ba pipe on peut frère à l'église obenge point il faut avoir joyeux face à la amen et là pas valeur avoir joyeux face à l'ennemi moi
mwasi avaleur azaka oui te azaka oui te il faut toka po apeso importance bible lobi ntango bowazi ayoki moto na makolo asutuki alobi wana lisusu nani nde momari itaye komibimisa alobi nga mosali na oyo ya mwasi hérite epesami mabe te nga na oyo tokoki kobima parce que yo ozali ndeko ya mobali nango ya kufa atosaki ona omeyebisaki ye me basaki eloko te donc mama alobaki tokeka na makolo frère alali wana nderite mama te yo bino kodeformaka mateya alléluia na ntongo bazwi valeur ya biloko bapesi ye kende kozoka maboko pambe pa Naomi te Boaz ayebaki importance ya nzambe ya Naomi mobali nazofinga bapaster ovandika mais soki azoyeli ombanda yoka bitumba na ndako nzambe babatelaka ye Boaz ayebaki alobi kokozonga na maboko ya Naomi maboko pamba azwi biloko ya motu ya pesi ye kende opesa nani Naomi etango azongaki azozonga na esengo loba na vinanga bachapitre ezochange erite oyo azalaki sola nzoto akomolaka na pembe na mokonzi kala mingi te olala pembe na mokonzi kala mingi te halleluya erite azongi pa Naomi 4e chapitre erite babalaki epa Boaz nzambe akolongola bandeko basoterele babaki na kodefore bandako ya minene ozomona wana okolala na kati yo ndimi te nga na ndimi biso ozalaki basi ya kondima mokoma ototamba na mamode twana na toza na bavere yo ozalaka kolinga mingi vere na barobe ayabisaka ngai na bakolinga rose sikosi tokutani sikonga badoki ozwa biloko mingi na brasa sui na ye nango bilata kaka ti mokolo moko tokobonga kaka yoka ye tosungaka mibali na biso na bapriere mokolo moko kaka nzambe akosala ifo kozala na foi okokufa boye te soki nzambe amekomanse yo te rite bazwi epa Boaz nzambe akanisi rite apesi mwana mobali obedi ntango suti lelo nano boti te nzambe azelo quelque part ntango sukokotano eza na Canada kolela te nzambe atikinga nzambe awanganinga nzambe ayebinga te bafrandi na ngai napesaka badimi na ngai nzambe azalaka mokolo nzambe azalaka na bastratégie nzambe azalaka papa malamu akoyokota na bambuli alobi kala mingi te mwana na ngai omata na njili akokende kosimba bebe na ye wapi na Etats-Unis d'Amérique erite azwaki Obed eloko ezolelisa o lelo nzambe apamisama ya biso na ndako ya Macron erite azwaki esengo te me nzambe azongiselaki esengo na maboko ya Boaz eza na Boaz moko azozela lelo bamona otina te Boaz moko aolengela oboye mama odeti na otuna motuna Boaz azalaki na mbongo ebele azalaki motu monene pwani abalaki te eza na eloko moko nzambe akombela yo etikali ngonga mokie osimao kangama na Yesu Masiya tikala kobatela bavaleur oyo eza kati na yo nzambe azobongisa Boaz nzambe abongisa Boaz mana shodo bondela mpo na bana na yo bondela mpo na libota na yo bondela mpo na mobali na yo bondela nzambe nzambe atikaka na nyongo mutu te chanda halleluya le Dieu d'amour Seigneur nabeleli yo mpona bamama oyo nzambe tika ete na 7e édition Jésus simbisa bavoyage simbisa basante simbisa misolo simbisa mabala simbisa mabota halleluya bapromotion na mosala nzambe nabeleli yo halleluya Jésus ozanza masolo halleluya yebisa Yesu okotika ye te Seigneur akotika yo te erika tikaki yo te nzambe ata mbula
eloko moko te ekambola wana bolingo na nzambe eloko moko te rita alobi esika yo kolala nga na kolala ah jésus esika yo kovanda nga na kovanda oh seigneur na mitiki na maboko na yo belgique elemisa ngai te satana zwa nzela te na mitiki na maboko na yo alléluia jésus oza nzambe le Dieu d'amour, je l'aurai kawé. Alléluia. Zamba bola mwebele. Mama bondela. Bondela kwa ba grande fille na yo. Loba Zambe sunga bana nanga. Zambe sunga libota nanga. Bisika na comité ba boba leka. Zambe alliance. Zamba papa la biso muku na elele. Zamba bana mosai na Zambe la bolenge. Jésus. Ah Zambe. Shono. Babouye, bisiko ngana komate, boya ngaba doublé. Alléluia. Chanda baba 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 baba. Chanda baba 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 baba. Eh samba lola. Samba lola. Rita kotaki na bisiko na oya komate. Jésus, le Dieu de récupération. Samba récupération. Le Dieu de l'alliance. Alléluia. Tu as dit dans ta parole, vous me servirez. Et moi l'Éternel, je vous bénirai. Seigneur, sopa ma pas moli na yo. Sopa ma pas moli na yo. Que ne kobo ya sécheresse. Que ne kobo ya bokauki. Que ne kobo ya miette. Boya ya mo. Ah, au nom de Jésus. Na boyi nyonso ya miette la vie na nga. Chanda baba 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 baba. Na boyi nyonso ya miette. Oh Jésus. Dans la mwana na yo. Na nimela yo, na kota na groupe ya bana na yo, na kota na liste ya bana na yo. Jésus, na boyi miette, au nom de Jésus, bengana bokauki, ebi manada na yo, ebi manabi na yo, bengana yango, ah na kombo na Yesu, na kombo na Yesu, oye na kakabako wadike. Au nom de Jésus, quand la mienne c'est la réclamation. Ah, et Katana, et mon abana na gaïté, et mon adabo na gaïté, et mon abissa na gaïté. Oh, il y a besoin de passe, il y a besoin de retard, il y a besoin de douleur. Au nom de Jésus, na nationo, alléluia, na combo na Yesu, au nom puissant de Jésus, dans le nom précieux de Jésus. Au nom de Jésus, oh et Kanaba Moab, et Kanaba Rite, parce que Rite a Jésus, à comment la gamme à Jésus, que ne Boboya, oh et Kanaba Konayo, il y a besoin de savoir comment bala, il y a besoin de savoir comment bota, le Rite, Chanda Baba, au nom de Jésus, au nom de Jésus, et Katanadelo, Mana Shoto, et Katanadelo, si dans les délégation ça va s'y faire. Dans le nom puissant de Jésus. Manashoto, Rakababa. Merci. Yebe no bona biso. Biso na biso kokanga. Makanzi na biso epai na nzambe. Mama nzambe ayebi yo. Mama nzambe ayebi yo na bosindo. Et ça pamba tapé sur 7e édition. Et ça pamba tapé sur servante naïe. Asali Alpha et l'Oméga. Zamba premier jour. Zamba rose wangata. Zamba silo. Zamba mirdera. Maman kanisi yo na poko alelo. S'il vous plaît, je demande à tout le monde de se lever. Nous sommes dans la présence de Dieu.
Dieu. Nous sommes arrivés à la fin. J'ai aimé ce que la servante de l'Éternel avait dit. 7e édition. 7e édition. Quand on parle des chiffres 7. Ouais. C'est les chiffres du repos. C'est les chiffres de la perfection. Tout dépend de ta foi. La servante de l'Éternel, elle a tout dit. Ouais, il est le Dieu qui donne le valeur. Cet après-midi, il va te donner le valeur. Alléluia. Chante avec nous. Combo yo, combo yo, ya Yesu combo yo, ya Yesu Combo
Et en sortant ici, pour ceux qui étaient loin de moi, je récupère cela. Parce que tu as dit à travers ta servante, je suis une femme de valeur. Ce n'est pas pour rien que tu m'as amené ici. Je crois ta parole. On se sent là. Priez à ton démarre. On se démarre. La Bible dit, l'homme donne seulement ce qu'il a. Ce n'est pas pour rien que j'ai appelé la servante de Dieu Maman Rose. Je connais cette servante de Dieu. Le Seigneur nous a mis ensemble. On était des gamines. On était encore trop petits. Il nous a fait mis ensemble. On avait les 19 ans, 20 ans. Je connais cette dame. Elle a quelque chose de Dieu. Cette dame, elle a marché dans la crainte de son Dieu. Depuis qu'elle était petite, elle s'est mariée à une seule homme. Elle ne connaît pas la boîte de nuit. Elle est comme ta mère. Elle ne connaît pas la vie des bars. Elle ne connaît pas la vie de boire, de bière. Tu penses que l'Éternel pouvait le mettre à côté d'un grand homme de Dieu seulement comme ça?
L'homme donne seulement ce qu'il a. Moto apesa kaka eloko azana yango. Aujourd'hui, tu es venu en retard. Lelo yena sima na ntango. Elle n'a pas prié pour toi. Abondeli pona yo te. Demain ne manque pas. Kasi lobi kozanga te. Nous allons s'associer. Toko sangana. Et tu vas bénir le nom de l'État. Pe okopambola nkombo na Yawe. Est-ce que tu peux dire un amen fort? Amen. Est-ce que tu peux acclamer Dieu? Élève seulement ta main. Donc on a kaka maboko na likolo. Commence à louer l'Éternel. Banda kokumisa nkolo. Bénis son nom. Pambola nkombo na Pour Ye. la parole qu'il t'a donnée cet après-midi. Pona lingwa peso poko lelo. Bénis l'Éternel. Pambola Pour Yawe. la vie de sa servante. Pona kome usende mama na biso rozo. Au nom de Jésus-Christ. Prions. Alléluia. Alléluia. Est-ce que tu peux faire sortir les paroles de bénédiction pour la servante de l'Éternel? Est-ce que tu peux lui faire sortir les paroles de bénédiction pour son ministère? Pour l'église Silo. Prions au nom de Jésus-Christ. Merci Seigneur Jésus-Christ. Merci Seigneur Jésus-Christ. Dans le Bible,